Moko kongo na amerika na tv kongo na amerika na tv lokasani oyo biso na kongo awa amerika ekoya te eye emberkidi toye mpenza bosabone massivement bosomba basavon bosavone bosavone congo america tv eza tv eh, tv bosavone patiki mbuya patiki mbuya patiki mbuya eh, bambuya nyonso to bakoma ba ba patrik donc kamara na nga asali site ya malonga. Kombo nani mama mbali pesa makambo ozwa soso totuni kaka kombo na baolakisa biso alors omoni ngai naza ko nolala te so namoni adresse yana te nolala te nozonga te il faut vitesse epesama omoni monde eza ya vitesse yaya so olali balali yo fo olamuka nsima ya biso omona ata azala sara na wesh auti okende dubai pafuki ya dega kasi fia naleki ngani sara na wesh aleki na eloko na tai na yo siko nga ndenge nini kana baporter mpo ninga mpe nakokende world te nakoke ville te nasuka kaka na baquartier mibala soki mobala malunga alingi nga seke mobala natemai na cheche photo traitant ngai facebook photo traitant snap yaya mpo na vie normale bawalinga bango nga te nga snap makambo yango tobukana te tokende nakepa mama na biso mama e pupola nga ata liputa mama na pafuka mama pupoli nga ko nazokutana kaka na bato ya quartier ya veni vome na sokola oluka mama ndeni bapesi biso daa komba mare wana fotoluka mare wana ngai nde naza mibali balingaka na facebook batraite photo batraite photo na snap makasi fabrice mola ya 50 seka omonaka ageme yaya nga lelo na kolala te tokende ka tokotuna abe boye tokota babenyango totuni mama mbalio yo kutu ozalaka na mobali te nanga ayebi te bakoko yo moko opesaki ngai pouvoir wana ntango bamama bakufi batikaki ngai balobi kende na mokili yo osalisaki basi ebele lelo bazwi mibali ya ndenge na ndenge basombi bavoitire ya ndenge na ndenge alors ngai mpe olobaki mosala wana ekokende mpamba te obandaki koyembela ngai mana e mana e moseka mokulu meme mana e mana e moseka mokulu meme maikokola mana mana komakola iso mokela mokulu meme mana e mana e moseka mokulu meme mana e mana e moseka mokulu meme maikokela mana mana komakola iso moseka mokulu meme mana e mana e moseka mokulu meme mana e mana e moseka mokulu meme maikokela mana mana komakola iso moseka mokulu meme bakaka oyo botikaki ngai yango wani soki lelo ngai nasalisi bano ya basi bana wana ya basi bakosalisa bafamille na ndenge na ndenge ezali pouvoir pouvoir miso mama yo ozali na maladi olingi nazwa nzete oyo nabamola yo yako oyebi mpasi ya kosalisa bato ezali mpasi monene topesi bato boni bapouvoir lelo ebelebele mwasi ya major zorozoro soko aboya zorozoro ezali mpo mpo ayoka zorozoro ayokaki ngai te mpo ayokaki ngai te mais zorozoro azali mobali malamu azali koluka mpo na bana azalaki kozwa kisi ya epai na ngai ngai nde moto nasala ye akoma lelo oyo ye azali atongi bandako atongi bafrate oyebi yango te. Ti ba Guillaume Vangi ba Kofi Panda bakomi na valeur mpo na. Voilà mpo na ngai. Fiston Basele. Eh, Fiston Basele. Eh. Oyo joueur oyo abandaki kokata banzadi ebele awa nani? Lwalwa. Mpo ayokaka ngai te. Oui. Sabani noni soki akomaki lelo meilleur joueur na France ezali mpo na ngai te. Yango. Mana e mana e. Mana mana e mana e. Oh seka kungenge. Mana e mana e. Oseka bokulungenge. Oh maiko kera mana mana koma bokulungenge. Oseka bokulume. Mana e mana e. Yama oseka bokulungenge. Ra. Ya. Ozwaki ba client. Baza déjà. Akotisa bango, kotisa bango. Ba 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 bakota nde. Bakotisa bango moko moko. Miso. Eh, seka kungenge. Mana ye mana ye oseka bokulume. Zolo ye zolo zolo. Mwana na nga pressé. Bazo. Awa. Mama nga na nga pressé, mama nga na ye na komitika mama na ngai. Voilà. Ah, basi kitoko. Boye nde bilima basepelaka. Bilima basepelaka na basi ya boye. Ah, yo yo nazali komona yo okobala lulasi me ezali mosala me ndenge bankoko balakisi ngai okobala lisusu lulasi te yo mana ye mana ye oseka mokulu meme mana ye mana ye mana ye mana ye awa bilima bakimaka te bosi bokoti deja awa eyali epai ya mama mbali osoma mama oyo apesapesa apesapesa mpe esalama opesi ozwi makambo opesi opesi boyo oloba mposa na yo Bowelela awa te awa bilima nyonso bazali kotala oyo alingi te elima akotya ye libumu sikoyo yo olingi nini lobela ngai nayoka mama longana na mbana nga moko boye arnold bolt mister iowa auta epoto wana mwasi na ye mwasi na otyanga ma alaise mobali akomoboya nga kaka baokanga na solo ya bien te na nge mbali anazongela ngai mister awai wana abandaki koyoka yo na solo ya nyei parceke mwasi na ye akanga ye mosika tokosilisa yango yo sikoyo olobi nini pesa makambo pesa makambo pesa makambo ah voilà tala loketo tala loketo yango ndenge nasepelaka pesa makambo pesa makambo ozwa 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 makambo pesa makambo tala loketo yesu masiya tala makambo ozwa makambo pesa makambo ozwa makambo tikisa tikisa chacha wana ya yo naza na mposa nazwa mibali ya ville nazwaka mibali baotema na bacheche na badoda na batemperature ngai alembi bango ngai na mposa mibali baotema na bainveste wana na osali local trop eh, naa na mposa mibali batelemaka na bapullman na bainveste wana barestaurant minene na bahotel ya minene sava okozwa mobali ya solo merci pesa makambo mama molai yo nini Kombo nani? Princesse du trône. Yes, yes. Ah, voilà. Oyo pena. Mama nga ningi mibali ya mbongo. Eh, nalingi mibali ya mbongo, mibali ya babosi wana oyo babwaka bwaka bango, nalingi bazala mibali na nga. Olingi lokola ba ingele? Toko ba tete ndai maboko ba. Ah, tete ndai maboko ba. Lokola ba Corneille Tshisekedi ya Denise Betu mais on ne sait jamais. Yo otanga on ne sait jamais na ndenge nini? Ote otanga mwasi na ye ndenge nini? Awa ezali epai ya mama pesa makambo. Ozwa makambo. Denise Betu. Samba mutu samba bazali osi. Mibali ya solo solo bazali. Bokozwa bango. Lobanga te. Pesa makambo. Pesa makambo. Pesa makambo. Ozwa makambo. Tala ndenge moninga azali kosala. Pesa makambo. Oyo loketo. Loketo miyembi mini ndoti. Eh, Loketo miyembi mini ndoti. Mibali ya solo bazali. Eh, ba Dominique Okemba. Oyo asepeli na Dominique Okemba nani? Ngai. Yo. Eh? Ngai. Okokoka mama chérie. Azala mi na ngai na Facebook botikela ngai. Boni boye mama Facebook. Makambo koswana awa te. Awa makambo koswana te. Awa baswanaka te. Mama azala mi na ngai na Facebook. Mama ngai. Ça va, merci. Eloko nakoyebisa bino. Lofuka. Lokolo osukolaki te okosukola lelo awa. Yo okozwa Patrick Mbuya. Biso. Mbuya, mama. Yo okozwa Patrick Mbuya. Oui. Yo. Yo osokolaka na linyuka. Yo okozwa Dieu merci Mbokani. Alingaki makasi. Osepeli eh? Awa pesa makambo. Ozwa makambo. Mana e mana e. Osaka kungenge. Mana e mana e. Osaka bakungenge. Mana e mana e. Osaka bakulungenge. Mana e mana e. Osaka bakulungenge. Mana e mana e. Osaka bakulungenge. Mana e mana e. Osaka kungenge. Mana e mana e. Osaka bakungenge. Pesa makambo. Osaka makambo. Yela bafort te. Asa bafort moko. Eh, wana problème na nga. Ya bomela da mibali yango mpo 12 ezokoka bongo esala mosala oyo tolingi. Nga kovi na nga nde yango wana bonfort. Nayebi ke ti bayere moko boye. Nga amelele sucré. Namela te. Namela su masanga te. Mpo nasala yango bien nazala concentré. Fo nazala na kwiti te. Sina na sucré bona nazala. Ya kwiti ezala na feeling moko. Namela limonade. Limonade. Je te jure. Osiseli nga whisky na nga nga naomona Lobi na butu omela whisky na omonela sa ofina nga misu nini ofina nga misu nini omela Alali na mo. osiseli nga bouteille na nga whisky na butu Afina notalo leo lisu te na Jack Daniel ekepo Jack Daniel naomela yango mpona konda. Eyiki mama apesa makambo ozwa makambo asali makambo. Na ndenge te nga na osenga nga asepeli na condition na ye te sako kopesa bato motu condition moluka biso basi tololaka na basof tolamuka na basof akobia biso condition wana te mama Princesse. Eh, Omoni nga zela na Natasha. eloko ya 5 heures eza kitoko ya 6 heures 7 heures Omoni nga kitoko soki ya 12 heures yango alobi boye Natasha zela s'il te plaît. 12 heures. Zela princesse. Omoni nga eloko na yina na vie na nga nalali na mobali alamusanga 4 heures to 5 heures 6 heures kana na na soif apongi bongo olamusanga to ezalaka yango nango Eh, te eh. esalaka omoni ya 12 bien. heures te zela omoni ya 12 heures mo ebimi Te, 12 heures moto ameleli yo power Botoka. bamaka ya manti botoka 12 heures esalaka bien soki Ah. oh Yokana, Eh, boyebi te esalaka mama bien, mais problème totuna eza ngai na explike eza bino bacondition okende makambo noluka epesami. Condition moko eza nango simple ke non Epesami. eza wana chaque 12 heures Problème okozwa eza soif makambo bimaka na mobali na yo moko Princesse. epesami nango bien kasi bino mibali mibale misato te abikaka mobali na yo moko bimane kaka na chaque Soki aza 12 heures. contre-temps. Luka ye lande na bureau luka ye olande na bureau yo nini ozwaka mobali na yo lokola ngai yali na zako neti nga oyo nazwi mikolo oyo nabenge cheran levi Hey, mobali na yayo laisse tomber lokola ngai kutu e pardon nga naozela papa chuchu chuchu bebe mobali na libandi wana wana na 12 ya libandi na etokaka kozala mpasa split eh, na bakabila milai bizoba imagine 12 heures omake mobali na na nga te soka libandi ye akitoko dega bogaka dega bana lotilobi na naboli te libandi nde sikoyo namoi makasi echauffe princesse bon appétit hein. Il est quelle heure? kozala mpasa split na ndenge maluku tina kidia na ndenge kidia bakati maluku baboye Mais mobali yango ça va hein? Na senti bassin hein? Princesse. Ça va hein? Bonjour, bonjour. Nga na ye ya kende. Eboke hiyo hiyo akende. Tema la folie. Ça, ça va? Wana 11 heures pratiqué. Pratiqué wana 11 heures. Voilà, 11 heures. 11 heures, c'est une. Te toi à 11 heures pratiqué. 11 heures. Oui, toi 11 heures. Nayebi déjà. Na libandi na sepela noko apela maya maya. Libanda esala oni. Ya sucre. Namona ko lokola aéroport ya maya maya. Nga mpe namona lokola Julie Tangayela ya suka. Bon, Yo boke. 11 heures 10. 11 heures na nini? Bon, biso mpe totikali awa. tosala yango ndeni Obi? tosala yango ndeni 11 heures. Ozobenga nga pressé pressé. Oh, nga 11 heures quart. Nacha bon appétit. merci bébé chéri fai tout Bacho Ah, Ok. nake na ndako mpona otoka nake nasokola Okosokola. nga sokola mingi na 11h30 okemaka mokwa Malanga moko e. Ya boye bazwaka te. Nalingaka nanga libanda. Kimisa nonga ndako olingi mpe te. Tokende ndako. Tokende ndako. Bofora tika. Etokende yango natikela bango mboka molai. Na mposa tozalaka biso mobali. Mon amour! Nzambe na nga nimero na eleka te nde nini yango 11h59 déjà ah. Princesse, bonjour. Bonjour, maman. Je vais pisser. nasomba mposa masuba ekanga makasi. Kende. Sisi. Sisi, merci. Boka siko. Eh, naumela na nga te na soba. Yana biso pardon hein. Yoto soba. Eh, awa nakewa tuna touche. Eseni. Oto biango. Ndako. Ndako. Boyo soulager ba biso pwani. Soki oti ndako te soki oti bitambola pipa. Eh. Yo tambola makasi oyebi. Mingi. Eh, oka te posa mwasi. Hein? Okanga pwani. Tosola entre biso. Oyoka mpe posa mwasi. So natali film. Film nini otala? Ya ba cri de joie. Se koyebi, se kosalaka. Nanu te, natalaka na film. Oyebi ndeni, se kosalaka. Princesse nga nakiya makasi. Oketi te, yoka te. Okona poto kosola te, tosisi te monene. Oyebi kozala mobali kitoko. Eh, nayebi. Mais boye nakoka yango te. Kozala mobali kitoko bientôt la 12 heures te. 12 heures? Elingi obeta kasi. Kami te kasi bobeta yaka kasi te. Elingi obeta nayebi te. Kasi yaka te. Princesse. Mama. Otikanga te palo kami te 12 heures. Mwana obeli komona kabelo kosala boye te ko. Bato baotala biso. Bato baotala biso boni boye ko. Tokende na ndako na otobela mama mama. Noki pema. Na bale oboya kobina nga nao na bale oboya kobina oyebi obina te me na liboma wana ozokambola loketo lokola mbili ya belle princesse miyokela moto wana prince te ata yo Ngayebi nanga bino te. Ngayebi bino. Lelo ngai nalali na butu awa nazali kolata nazosukola baninga nyonso to baninga nyonso nazali kosukola bango mpe pi bakomi na bamoyen pourkui ngai nazolinga osukola te nano namona oyo na mwasi te oyo oyaka na ye mokolo wana namoni ye lokola ebonga wana mwasi te mama sukola ngai batiela mopongo tu bakoma pire nga basalela yango nalia batiele ya nini ya mopongo wana yo kozwalaka nini Bakaya ba mariage. Telema wana. Telema. Fukama. Pesa makambo. Ozwa likambo. Pesa makambo. Ozwa likambo. Ondimi ozwa likambo. Ale kamata. Ale kamata. Ntango napesaka die merci mbokani eyaka kaka boye. Lelo akoma grâce were te. Ale pesa makambo. Merci mama. Pesa makambo. Eh, mai yango ezala nde mungwa makasi bo. Bo nga mwana mpe na condition. Condition na yo ezali boye. Basi nyonso ya nduma ya Kisasa komeka kosimba moko te. Oh, bo baza facile. Bongo etali ngai. Princesse malembe te, malembe. Oh. Mama Mbali. Nini? Pesa makambo ozo makambo oyo makambo kwa sasa sasa. Mais oyo eza nini? Te azui makambo bien te mama. Makambo nini ya te? Bien te kaka boye, tozalaki bien mama mabe liboma. Kosimba ngai boye. Apesaki mama ebalukeli ye. Princesse, ya ovanda. Siko mama, kambo yango yango. Pesa makambo, zwa makambo, pesa makambo, ozwa makambo, pesa makambo, ozwa makambo, pesa makambo, ozwa makambo. Bakoko! Pesa makambo, ozwa. Ngai napesaka ya boye te. Ngai napesaka ya boye te. Pesa makambo, ozwa makambo. Pesa makambo. Ozwa makambo. Ozwa makambo. Bongo ntango bika liboma Ozwa makambo. Pesa makambo. Omoni ndenge abebisi ye Pesa mama. makambo. Eza makambo. Abebisi bikila. Ndenge nini kasi? Ngai nalobaki na bino nini? Chaque 12 heures tobima na mibali na biso. Très bien. Chaque 12 heures okosala nini? Tobima na mibali na biso. Mama Yohana alakisi ngai. Kamadi na bino princesse. Na 12 heures abengaki mobali na ye azwaki mobali na ye te. Abimi na kizengi. Mama na ngai nzambe na ngai. Mais princesse abakaki na omona na mobali na ye. Kizengi wana afiakoli ye na ndenge moko ya desordre. Yango wana omoni oyo eboti ye. Boyokaka tori. Princesse. Ngai nalobi na bino. Tika na boye, vanda na esika moko non mpe vanda na. Nakobeta yo nzete na mokongo, yo osakana na ngai. Princesse. Bakei kofiakola yo na kizengi, oya kobwakela ngai libabe. Akomi liboma me apasable. Mama pesa makambo kasi sata yo pesa. Ngai nakosala eloko te, abebisi bikila. Abebisi bikila. Ngai nakufa. Awi akele na ye. Mama na ngai kizengi oyo asepeli ye. Sala quelque chose mama pardon. Ngai nalobi na bino kizengi wana bana botama nano amoni eloko ya boye te kizengi afiakoli ye kizengi oyo afiakoli ye ya kofiakola kizengi oyo Mama pesa makambo pardon. Wana nini wana osala nini boye nakokokota yo nzete ya fufu yo lingi osakana na nga yo moko oke kosala buzoba na yo na kipite na yo omoni ndenge esukeli yo Princesse. yo moko yo moko tali yo papa miso bimisa ye nalingi komona ye na miso Mama pesa makambo pardon. Mama pesa makambo. Mama pardon, sala quelque chose. Sokola te na mai azonga normal pardon. Tofuta ata bikila, tofuta. Tofuta pesa ba condition. Bikila oyo mpo nalongola ye ifo bino mibale lisusu lokende pa kizengi wana afiakola bino Yokana makambo oloba. Ah. Obini mama. Ava ye abonga ipo bino mibale lokende kizengi apekola bino. Eh, atika neka. Quand je suis à bout des souffles, je me tourne vers toi, ma seule source. Même quand je perds le goût de vivre, en toi mon espoir s'est ravive. Nombreux me jugent par l'apparence. Ce que je dis, ce que je fais, mais toi tu